Papa, nayaki epa na yo parce que il fallait mpe na contacter yo tant que pasteur na ngai. Dans na voyage moko naosala. Alors, esengaki ke avant nakende naleka epa na yo nazwa loboko ya Nzambe. Et puis, côté nazokende, de toute façon ke nyonso emarché dans le bon, nazala assisté na Nzambe. Parce que même na église, toza na makambo ya kosala. Nga moko naza déjà touché ya ke nde nazokende ekosimba kozonga na nga na koya na kosunga misala ya Nzambe. Alors, nazalaki na posa ya ke loboko ya moto na Nzambe esimba ngai. Ouais, merci frère. Esali ngai esengo vraiment komona mwana na Nzambe azolala azolamuka na bonzambe toujours na motema. Bon frère, nakolinga ofukama natya loboko mpo na nzela ya voyage. Oui papa. Awa. Fukama, fukama. Soki mosika te. Oh Seigneur, Nzambe alola, Nzambe abenga nga na mosala na ye. Tala mwana oyo azosala ba chemin na ye, banzela oyo ozofongolela ye toujours na nzela ya mosali na yo. A reconnaître que akoki kosala eloko moko te sans autorisation na yo, to sa loboko ya mwana na yo, mosali na yo. Nzambe poto nzela bato babombaka mais fort ndenge azokende poto Nzambe tala ye na ba avion akomata ata etangamaki avion wana esala crash ekweya na ye ekweya te donc abikisa bato nyonso bakozala na problème Oh Seigneur akabala kondo santareke babashika Nzambe sunga ye pe era akokende wana mbongo liboso akozwa na vie atina mbongo akotonga église ti lelo église tofutela bambongo ezofutama na pasi mpo bandimi baza ebele te nzambe opamboli mwana oyo pesa ye vie pesa ye opportunité ya koresir asoutenir lingomba na yo o oh, seigneur akakashike ye nesetekara oh merci seigneur amen frère vanda vanda shike bon c'est bon frère nasepeli vraiment nzambe osala grâce tout ebonga mais ndenge nayeba ok mboka nini Non papa, par rapport à projet nakende Bandundu. Hein? Eh, nakende Bandundu. Eh, hey, eh, frère. Papa. Oh. Frère, pourquoi bino okomosaka basala nzambe? Non, non, tuna yo kosesa ba blague te. Omoni pourquoi osaka na mosala nzambe? Papa, osaka yo venu. Non, kosesa nga blague te, kobenga su papa te. Parce que comme ba blague, ozwi serviteur de Dieu, ovandisi ye na ye napambola oyo nzela ya voyage yo ozoyebisanga ke non ovoyage nayebi bien ke ovoyage olobisanga ke non papa naza ko se déplacer naoke bandundu yo oyebisanga ke non ovoyage est ce que bandundu ya voyage kanga monoko frère imbécile simbanga naoya ofinga yo mais Na olinga te ke na finga yo. Frère. Papa. Siko yo bandundu benga pwani. Papa, na mata mutuka. Oh mata mutuka eza déplacement bato bakenda zando baluka nga na priele bango. Papa na yoki kola ba mbinzo ebimi. Esali nini? E ba mbinzo ebimi yanga nini? Nga aza na marché na teka biloko po yo tekela biloko. Eh frère. Papa, opambola ngai na. Na pambola papa quoi? Il faut yebisa bien que non pasteur, na okende na na biloko, na oke kosomba mpo na commerce. No voyage, wana eza déplacement. Nga nakenda Kimpese awa na luka moto apambola nga. Eza nzela transport. Papa. Frère, eh, excusez, hein. Okotika nga. Nalobi déjà, oyo okomi kosakana basala Nzambe. Ah. Ah. Nabi telema. Mbesi Nzambe simba nga. Eza biloko moko eza envoûtement oyo elinga. Oza moto moko ya tentation. Et puis nzela voyage no wana. Kaka nga moto atie yo liboko esimba te. Nga na biso ba voyage yo kanisa eza déplacement. Pardon. Prière nga na sala eza pona voyage. Eza pona déplacement te. Déplacement no esimba te. Na lobi na longwa dit frère. C'est quoi ça? Oh. Longwa. Oh. Longwa na yebisi yo. Nalobi kende. Nzela na déplacement na ba banduna ekosimba te. Yoka na yebisa yo atake serviteur de Dieu. Omwa mutuka ntango mata ekufa na nzela. Ah. Babongisa ngo. Esala so accident yo okufa na yebisi yo. Nalinga kuta okufa na sengi na Nzambe. Abatela yo osalaka obuka ata makolo mpo mona kosaka na mosali na ye. Papa eh di yaka bima. Bima koyaka su. Nalo papa te. Ah bima di. Ah c'est quoi ça hein? Yo, comment ça va basala Nzambe? Bino bakomona basala Nzambe baninga bino. Apprendre basaka na ye. Oh, keba. Porte quoi? Osala ata accident nyama. Yaya, yaya. Nzambe pardon, limbisa na Yaya. Tika ba biloko na yo. Eh yo. Quartier mobimba bayebi oza pasteur. C'est quoi ça? Ki pasteur na nga. Ki quartier wana eyebana na nini? Ah, oyokisa biso soni ya soni wana moto abenda nga na mosala oyo to papa. Quartier mobimba bayebi oza pasteur. Soki moto moko aleki yo na église na yo, esuki elo ndenge. Non, bayebi te ke apart pasteur na moto. Ah bien, andolo bani bani. Comment moto aye epai na ngai ebisanga ke non pasteur na ye na voyage ngai azwi ta na ngai na priele ye bapriere nasela bato bayake ba États-Unis ba Belgique ba Canada nasela moto ake Bandundu Bandundu ya voyage. Oyo kala na po esanga na nyata ye Alex Lota apesi combien? Hein? Apesi combien? Eh? Apesi combien bo ve owelaki oyebi bien nalanda makambo tu na mbongo so apesa ye mbongo na ngai nabengana ah, moto ya bandundu mbongo nini apesa oyo ezwi mpena te otyemi bakiti tosomba lopango jour nini yo yo eh, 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 yo.